Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Poi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso. Voilà, bonjour, salut, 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 salut. Bonjour euh, la grande famille, bonjour euh, balandi nyonso ya BBC Mpoi TV, ba bonjour na bino, ba bonsoir. J'espère que no boza bien. Voilà. Ba bon week-end, ba bon après-midi na bino nyonso balandi ya BBC Mpoi, famille Libota. Shalom, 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 shalom na bino nyonso esika ezwameli bino partout dans le monde. Voilà. Bokota nanu tosolola, bokota tosolola la grande famille. C'est-à-dire que non makambo ezali. Famille Libota, tozotala film na biso. Biso nyonso toyebi que non lelo ekozala suka dixième épisode ya film na biso na titre ya The Dog. Na film ya The Dog wana je crois nasi na lobi penza ya ebele. Lobi totalaki 9e épisode, je crois bomonaki eh, tableau pe ya ya Ada, Ada na Davina. Wow, c'était aussi beau. C'était beau à voir. Bolingo kwiti kwiti et Ada ajouaki na sagesse, ajouaki na intelligence. Donc ayebaki. Dites-nous peut-être que non soki Ada azalaka mobali mosusu donc ye asalaki apwa g mpo na kofaire comprendre ye soki peut-être papa alain et papa serge azwaka temps ya kovanda na bango alendisi bango et voilà voilà peut-être alingaki aganye ada ye juste bapresente ye kaka lelo lelo lobi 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 wana ye wana makolo ku boyeme nano la grande famille boyeme pardon ka ndenge ada alingaki akomisa afaire comprendre davina ke non prophète oyo amemaki ezala aza faux prophète non eza mibali mosusu bazalaka emporte eh? bake libala mpe ekufi eh? vous savez que non elekelaki nga makasi ya komona tableau ya ada na, na davina lorsque ada alobi ke non ezalaki alingaki aide asunga mwasi na ye ka nde nalobaka nalobaka ke non est ce que vraiment davina areflechisaki bien mobali babanda na ye ni prophetie ni nini ni nini mobali mpe akiti na, na kini koya kobala yo présence ya mobali yo oke koluka lisusu prophète ezalaka ezalaka te ezalaka te et voilà ada alingaki afaire comprendre mwasi na ye oyo mabala ebele ekufa mabala ebele ekufa bongo mabala ebele ekufa bongo mobali mpe akei libela alors nasepelaki na idée ya bellevie ya koloba ke ada na suka na yango afaire comprendre davina Vous savez pourquoi nalobi bongo nasepelaki na idée wana ya Bellevue? C'est parce que mabala ebele ezokufa ba relation ba, ba fiancé bavandi ba mbula ebele ebele ezwa kokufa juste na moment ya, ya, ya libala mpo na ba prophète mabala ebele ekufi bongo soki Bellevue atikaka na film oyo Ada akende mpe parce que prophète alobi elingaki kozala leçon te elingaki kozala leçon te mais lokola bellevie aza mayele azosunga azo communauté azosunga ye azo enseigner bato mabe batika mabe bato bacomprendre réalité et voilà ka ndenge na bandaki koze biso nyonso tutu toyebaki kaka keno libala ekufi mais c'est un message fort oyo bellevie apesi na baka wana ya soki omoni prophète moko ayeli yo kaka bongo kosemporte kaka te bokoki mpe kosunga na sens ke Bokomisa prophète ana na suka. Bokomisa ye na suka ya mayele na ye, ya mabe na ye, bolakisa ye na bato. Alors c'est-à-dire que non, idée wana ezalaki idée moko ya bien, esungi bato. Prophète ya lokuta baza, soki bozwaka ba décision na nsima ba prophétie ya motindo wana, ozwi ata temps te ya koloba ke non, o boye boye, ozwa ata temps ya koréfléchir sur nani wana te, mabala ebele ekufa. Yango wana Bellevue Poutine aumela kaka. Franchement, Bellevue aumela. Soki libala ya Ada na nani na Apwa esilaka na filme oyo, elingi ozala message te, elingi ozala message te. Alors message yango wana ebimi ya koloba ke non, vous pouvez aussi ya bozwi prophétie ya bongo, mais bozwi temps na bino ya koréfléchir, bozwi mpenza temps ya kotala est ce que oyo aza prophète ya solo. Baprophète ebele ya lokuta babebiseli bato mabala, baprophète ebele babebiseli bato barelation, baprophète ebele babebisi mabota. Alors le message, vraiment, le message est passé na tableau ya Ada na Apwa. Ah oui, ah oui, ah oui. Sikoyo la grande famille, bokota nanu boyemi makambo eza. Bomoni titre na biso, bomoni mpe photo ya miniature. C'est quoi le problème? Lobi, je crois, bandeko, namemelaki bino lisolo ya maison ya Android, ya studio Android, oyo elobaki ke non, esa nini, esengi na baacteur, esengi na bato nyonso oyo baza na bafilme na bango, oyo bakoluka batravaille na bango, soki elongi ya Zuma ekose retrouve na kati, bakosala nini? Bakotravaille te. Carte mémoire na bango ekozala full, caméra na bango ekozala nani, caméra na bango, batterie ya caméra na bango ekozala déchargé. Bazalaki clair na maloba na bango, trop même, trop même, jusqu'à tel point bake koloba ke non, tosali yango mpo na babêtise oyo ezoleka epa baartiste, bazolinga omele biso maison Android, bazolinga omele biso na babêtise na bango, ako na baconflit na bango. Oui, na baconflit na bango, bazolinga omele, bazolinga kokotisa biso maison studio Android. Alors biso toza wana mpona babiloko wana te. Alors baboyi diffamation wana, balobi ke non, na bafilme na bango, na bafilme ya bato nyonso bakoya koluka bango mpo bato Zuma azala te. Hey! Eza na bandenga nayebaki kaka ke non, bakobalola eloko yango na bacommentaire. Mpe namonaki bandeko mosusu bakomaki, balobi: ah, lokola Android azwi, maison Android ezwi vraiment courage oyo, bakoya koloba ke non, Bellevue afutaki bango mbongo. Textuellement, textuellement, bandeko, eke bongo. Eza na commentaire moko kaka na émission nasalaki lobi. Ndeko moko ayebi maison wana ya studio Android, c'est-à-dire que non, ayebi Caleb wana, ayebi famille na ye. Baza un famille moko chrétien, baza un famille moko bien éduqué, baza famille moko oyo bayebi kovanda na bato, baza famille moko oyo balukelaka bato baproblème te. Je crois soki bokoti na bacommentaire, bomona ndeko wana abi: je connais bien la famille Caleb, soki konko wana, nayebi famille wana, adécrire yango mpenza. Mais lorsque tozomona bandeko mosusu babimi lelo mpona koloba ke non, Bellevue afuti maison Android, eza mpasi. Maintenant moi je me demande, bino boza na esika moko te ya koloba ke non, ata situation moko eye, tozwa nanu bamind na biso, tozwa nanu baesprit na biso ya mabe, totyango nanu mopanzi, parce que awa eza likambo, eza likambo ya mosala, qu'on arrange d'abord les boulets de notre maman, tobongisa, totya nanu na se. Mais ce malheureux studio Android akomi ofingama présentement là. Studio Android akomi kofingama, soit disant que non, Bellevue apesaki ye mbongo, apesi bango mbongo. Vous êtes sûr? La grande famille, boaime, bopartage. Lelo tokotala 10e épisode na biso ya The Dog et voilà. Eza likambo ya mosala. Na nsima mosala wana, moto nyonso oyo aza na besoin mosala na ekende liboso, il faut utiliser mayele. Mais lorsque tomoni bato babandi obima, babandi ofinga vraiment maison Android, ya koloba ke non, maison Android, eh, Bellevue apesi bango mbongo par rapport à quoi? Boza sûr? Mpo na nini Bellevue apesaki bango mbongo te avant? Peut-être soki pe studio Android déjà aboyaki déjà azo travailler na Bellevue, na nani, na, na, na nani, na ndeko ya mobali te. Tolingaki to comprendre yango pe na ba ndenge moko boye. Mais studio Android aboyi ko travailler na ndeko wana te. Façon babimeli lelo mpo na nga biloko bazoloba, soki mpenza maison Android pe elobaki ke non, na kotravailler pe na, na kotravailler pe na Jérémie te. Et puis abetaki sete lisusu. Alobi ke non, biso toza ba indépendant. Lorsque moto alobi ke non, toza ba indépendant, bozo comprendre yango nini? Lorsque alobi, balobi ke non, baza ba indépendant, c'est-à-dire que non, la porte est grandement ouverte pour na mutu nyonso oyo akolinga a travailler na bango. Baza na ba parti pris te. Baza ba indépendant, baza ba privé ya mutu te. Est-ce que vous comprenez qui message te? Totanga yango lisusu, biso pe totika na biso, eh, Congo kala tozala na bamboka ya ba anglais awa. Totangaki pe français yango kitoko kaka. Ou encore bino pe botangaki français wana boyokaki te. Mot ya indépendant eza na kati. Baza privé ya mutu te. Yango Bellevue kaka nde apesaka bato mbongo. Yango Bellevue ye mbongo nde ezalaka ya na makambo mosusu te. Aïe. C'est grave. La grande famille, bo aimer, bo partager. Tozo solola. Toyeka ndenge toyaka d'habitude, hein. Toyeka ndenge toyaka d'habitude parce que, mais non. Maison Android. Message wana akomaki, eza message moko ya ba intellectuel nde bako comprendre. Ezalaki message moko te ya koloba ke non, babwakeli mutu ou nini. Et puis bazalaki ba hypocrite te, ba mentionner pe bien la personne oyo bango balingi bamona na ba film te. Soki oye na kombo ya mutu wana na film, oye na film na yo Zuma aza, bako travailler te. Bazalaki pe hypocrite te, toke epai tozonga. Bazalaki hypocrite te. Siko comment est-ce que bino bokobenga bango, bokoloba ke non, Bellevue apesi bango mbongo po bakoma oyo bakomi. Boluka kimia, et ça bien. Boluka kimia, boluka façon ya koévoluer ou encore façon ya kosunga artiste na bino ou soit disant pe ye Jérémie ndenge bokomi na ye wana. Bosunga bango, bobebisela bango, bonuire lisusu bango, bonuire bango carrière na bango te. Na ndenge boyambi pe Jérémie yango, boyebi te ke no Jérémie ana sa yibi bino makolo, eh. Barrage aza nango epa Bellevue, akoka koyiba Bellevue te. Akoka koyiba Bellevue nani te, makolo te. Donc boza makasi na bozwi moto oyo boyebi ke no oyo asa abebani na oyo, eh, tozala, tosala ekiri boye, eh, po tobundisa bato wana. Bozobebisa mosala sans pour autant le savoir, bandeko na ngai. Hein? Bo travailler bien ko. Bo travailler bien na pire esprit, na pire esprit. Bosunga artiste te. C'est par rapport à quoi Bellevue akokende kofuta mbongo kuna? Po peut-être Bellevue akefuta mbongo kuna, peut-être ata ke non, Bellevue akangisa pe moto yango. Ya, soki akangisi ye te. Maintenant, à quoi bon akende kofuta mbongo na maison ya Android? Eza na sens te. Kaka ndenge tolobaki awa bandeko, tolobi ke non, awa bakoloba kaka ke non, Bellevue afuti maison Android po bakoma. Mais soki otali, mais otali penza message wana, tu vas sentir que non, awa baza bato moko ya buzoba te. Baza bato moko ba collaboraka na buzoba te. Baza bato moko ya ba cope ya mutu na se makolo likolo te. Bino bolingo okende kaka kosumba partout, botiki solo, bosumbi koto botiki solo. C'est quoi au juste? Eh, eh, c'est grave. La grande famille, bon aimer, bon partager. Hein. Bandeko nyonso bakomaki lobi na bacommentaire balobi ke non, awa mama BBC bakoloba kaka ke non, Bellevue apesaki mbongo. Effectivement, ebimi bongo. Ebimi bongo, elobami bongo. Que Bellevue elle a donné de l'argent kuna na maison ya nani ya studio Android. Siko tango bozoloba bongo. Studio Android pe ndenge aza wana amonani aza moto ya ba logique. Aza moto ya ba logique. Asa kweyisi nanu deja mitindo moko ya koloba keno alingi su komona Zuma te. Na ba filme na bato bakoluka bango. Mais il fallait kozala souple ya koloba keno ah moto asungaka biso na mosala to bongisa. C'est grave, hein? Tobongisa mosala parce que eza mpo na avantage mpe ya, ya star na biso. Parce que ezokipe te place nyonso foka bobebisela star na bino, place nyonso foka bobebisela star na bino. Parce que ntango bandeko bakoya ba faire voir bino, bomoni bato wana so mpe ndenge nini bobengi bango bamukala, seke bino oyo bozosala bozomona te keno bozobebisa. Tosola kaka na ndenge ya bien te bandeko. Est-ce que boza sûr? Bellevue akoki kofuta kuna. Donc bosi bomoni Bellevue kaka nde diabulu. Bosi bomoni Bellevue kaka soki pe ndenge nini? Non bandeko. Bopemisa pe. Biso nyonso tozoluka ya koloba ke non, star na nga, star na biso akende liboso. Mais lorsque bino boza na souci ya star na bino te akende liboso te. C'est malheureux. Maison Android na minute oyo, tango bozosalela ba life, bokomi kofinga maison Android. Eza avantage to eza désavantage ya star na bino. Bomona te ke no boke kokomisa star na bino na coin moko boyo oyo akozala akose retrouver ye moko. Pas de relation, plus de relation. Donc akomi ka ye moko. Pona minute oyo ata bino bobimi boye kofinga, tant que mafinga eza toujours na ngambu na bino, boyeba ke no ezozongela kaka ye mama na bino, ye star na bino. Message wana eza message moko otali boye ke non, studio Android bazolinga ko protéger image ya maison na bango. Message wana soki oza moto ya mayele, tu vas vite comprendre que non, bazo protéger na bango maison na bango. Alors ko protéger maison na bango, balingi buzoba te na kombo na bango, na image na bango, na image ya maison na bango. La grande famille, bo aimer, bo partager. Toza na film na biso kande na lobaki, toza na film na biso tozotala na Bellevue Télévision. Lelo tokotala 10e épisode, fort possible ekozala déjà fin. Ekozala déjà fin. Attendons voir Tegra akozwa délivrance. Davina déjà toyebi déjà que non libala eza. Dieu merci. Message eleki kitoko na tableau ya Bellevue, ya nani ya, ya Apwa na, na Ada. Esungi peut-être bato oyo bazwaka ba décision na sima ya ba prophétie. Tu dois prendre ton temps ya ko réfléchir, est-ce que moto oyo azo prophétiser ya solo? Alors napesi mpenza Bellevue 10 sur 10 na tableau lisusu ya Apwa. Parce que afongoli eloko moko ya makasi. Oyo peut-être biso nyonso tobandi kozela ya koloba ke non, ah, libala ya Apwa ekozala esu te, hein, esili. Mpona oke koluka ba prophète. Mais a lancé message, apesi leçon. Ya koloba te, prophétie nyonso bo considéraka yango te. C'est-à-dire que non, message wana eza très fort et bato bayamba yango mpenza. Lelo tokotala 10e épisode. Nayokelaki Tegra mawa. Mwana nalobi mama, soki nayoki kanda nde nasali nini, nakomaka mbwa. Boyebi mbwa ndenge asalaka soki asa gafe. Bokomi kotala ye soki agafe, bino nyonso boyebi no? Mbwa soki agafe asalaka nini? Omona kotala bino mbala moko asali nini? Eh, akimi, akimi lwa coin coin akimi, c'est ce que textuellement Tegra asalaki. Après ntango mama na ye na bamama top bango nyonso bazotala ye, bomonaki ndenge akimaki ake na coin. Textuellement mbwa akendaka mpe bongo. Mbwa soki asasasi asali eloko moko agafe, eh, akimaka coin coin. Sikoyo azotala bino, azotala bino textuellement. Quelle inspiration! Donc non. Sikoyo Tegra mama natuni oza mbwa? Yes, nakomaka mbwa soki nayoki kanda. C'est-à-dire que mama makambo abwakelaki Tegra molimo ya kanda na nsima kanda osali bato mabe, on ne sait pas. Tokoyeba yango sikoyo lelo soki bakokende nde na eglise kuna, soki ekozala ndenge nini. Moi je pense que Tegra azala ndoki deja kala, babakiselaki kaka lisusu nde esprit wana ya mbwa. Attendons voir. Yango wana nazosenga bandeko tozala ebele wana lelo na pokwa, tokende kotala sort ya motu nyonso ya Ada na Davina. Déjà c'est dans les bons na minute eza sort ya nani ye ya Étoile na mwana na ye oyo eza Tegra. Papa JR kutu amonanaki na baepisode oyo mibale, azomonana te na Poutine mpe Étoile akosuka koboni. Esali bato ebele mawa, esali bato ebele pasi. Et Tegra ake nango kitoko. Elle est aussi à féliciter, cette fille là. Non, alors c'est ça likambo eza ya bandeko. Maison Android balobi ke non, Maison Android esali nini ye? Bellevie afuti bango mbongo mpo bakoma message wana ya kobengana, ya, même pas kobengana. Et puis balobi très bien, soki ezalaki ke no Bellevie nde apesaki bango mbongo, bango balobi jusqu'au preuve du contraire, jusqu'au preuve du contraire. Lorsque français balobi bongo, jusqu'au preuve du contraire, c'est-à-dire que non, bakoki mpe toutefois konégocier, et après konégocier, bapardon eleki, et voilà voilà, basololi, eh, mosala ezongi lisusu. Soki bokoya na mosala na bino eke na filme na bino Zuma aza, bakozwa bakonini, bakondima kotravaille na bino. Balobi ba baboyi te, baboyi Zuma te ya koloba ke non, définitivement non. Balobi bien jusqu'au preuve du contraire, jusqu'au preuve du contraire, c'est-à-dire que non, chance eza ya koloba ke non, akoki bakoki kondima filme oyo elongi na ye eza na kati. Sikoyo soki sikoyo Bellevie apesaki mbongo, je ne pense pas que non, balingai baloba ke non jusqu'au preuve du contraire, balingai baloba définitivement mpo balie mbongo ti. Tozo réfléchir, hein? Mpo balie mbongo, balie mbongo, ifale na message na bango baloba ke non, définitivement bafilme na bino, ntango boza na bafilme na bino, soki elongi ya nani eza, tokondima ye, tokondima kotravaille na bino te jusqu'au preuve du contraire. Lorsque balobi preuve du contraire, boke koluka bango, bonégocie, bosolola bango, eza mosala na bango, c'est juste. Mpe bazolinga nde koéduquer la personne, parce que bango balobi très bien que non, balingi na bango na baconflit ya baartiste bokotisa bakombo na bango. Donc c'est à dire que non, eza diffamation. Parce que bino bozwi yango bongo ndenge nini keno baliesi bango mbongo? Ça n'a pas de sens. Mbongo yango combien oyo bakoliesa bango? Peut-être ekoki kosila ya jour moko na mosala oyo babanda kozwa chaque jour, chaque jour, chaque jour. Tozala bato ti. Mbongo combien yango oyo Bellevie akopesa bango? Soki Bellevie apesi bango mbongo, c'est-à-dire que no, bato mosusu mpe baya kotravaille na maison wana te, mbongo wana ekozala suffisant? Je ne pense pas, je ne pense pas. Bandeko, to réfléchir, To réfléchir na babiloko mosusu oyo tosala. Tobanda korefléchir esa bien. Moi esala bien bandeko, ezala kaka wana te. Problème, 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 problème. Eloko moke, mbongo bapesi, mbongo kuna. Donc Bellevie ye kaka nde bongo apesaka kaka mbongo. Mais lorsque mpe kasi nani, Sila déjà akataki makolo na afongoli nani, chaîne na ye, bato bato nyonso oyo bakendaka kotravailler na bango kuna, lokola ye Jérémi ndenge azali susu na Bellevie te, ezalaki mpe occasion moko ya koloba ke non, ah, lokola maison Android eza wana, nasomba maison Android. Asala yango te. Kaka lelo nde akoya kosomba Android, maison wana Android. La grande famille, Kaka lelo nde akokende kosomba maison Android? Mais non, bandeko, ntango boye koloba, bolobi kaka bongo, mais boza na bapreuve te ya komona ke non, bapesaki bango mbongo. Po soki mpe balobi bakangisa bino, bokoloba nini? Mbongo yango eza wapi? Combien mbongo yango bapesaki maison Android? Kitoko te, kitoko te. Boya kose retrouver kaka ke non, boza kaka na kati ya, boza kaka na kati ya potopoto, boza kaka na kati ya mabe, boza kaka na kati ya mabe. Sikoyo ya bino mabe yango wana ekosukaka jour nini? La grande famille, boaimer, bopartager, tozosolola kaka. Maison Android epesi nango, elobi très bien. Oyo mutu nyonso, moto ya mayele akoyoka kaka koloba ee eh, maison Android alingi nesali te na nkombo na ye te. Maison Android azobatela azobatela image na ye. Maison Android alingi kosemêler na baconflit ya baartiste te. Je crois eza bongo te, la grande famille. Maison Android alingi kosemêler na baproblème ba, na baconflit ya baartiste comédien te. Akomi yango na message na ye, bandeko. Po soki Bellevie apesi bango mbongo, automatiquement bakoti na conflit wana. C'est méchant, hein? C'est méchant, hein? Effectivement, oyebi quoi, bato déjà bayebi bino façon bofonctionnaka na bacommentaire. Lobi nazwi mpenza awa, bakoya kaka koloba ke non, Bellevie apesi bango mbongo. Na mbongo yango Bellevie apesaka, apesaka kaka boye, kiwelewele, kaka kopesa, kaka pesaka. Non, kiwelewele na bino kaka ke non, ye apesaka kaka mbongo, azangi mosala kosala na mbongo. Non, bocomprendre nanu contenu ya message wana. Soki bocomprendre contenu ya message wana, je pense que na ngambu na bino bokoloba te, bandeko, non, to se corriger nano na côté moko boye. Siko neti na miniti oyo, neti bamaison wana ya bamaison ya baandroid wana, donc bino bookende na baniveau moko, bookende. Na grande famille, boaimer, bopartager, pardon. Ntango bozosala ke non, ka nde nazoloba, soki boza bato ya mayele, oza moto ya mayele, otangi message wana oyo Android, maison ya Android ekomaki, ocomprendre contenu wana, tu vas vite comprendre que non, ou encore okoyeba koqualifier maison Android mba moko. Mpo to réfléchir bien, mbongo oyo Bellevie akopesa bango eza mbongo oyo ekosunga bango ntina ndenge bakobima na saa moyo oyo te. Non, studio Android na message na bango, na contenu na bango, 1 eza nanu 1 image ya nani na bango ya maison. Siko eloko oyo bango baloba, boyi présence ya Zuma na bafilm jusqu'au preuve du contraire. Bomona te ke non, bocomprendaki message wana te. Contenu eza na kati ya message wana. Baza bahypocrite te, baza bahypocrite te. Bamibengi baindépendant, bamibengi baindépendant. Soki bato baye kojustifier ya koloba ke non, baye kolakisa bato ke non, makambo oyo ebimi sur les réseaux sociaux na nkombo ya maison na biso eza bongo te, bobengi bango bayuma. Parce que bino bobandaki kosatendre na nini? Lokola baye bakosi bino, balobi ke no maison Android, Bellevue akendeki komona maison Android et voilà, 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 voilà. Il fallait tikala kaka bongo, maison Android eloba eloko moko te na esi longtemps ke no eza likambo ya lokuta. Tosolola. Aimer, partager. Tosolola. Parce que ndenge bino déjà bozwaki privilège wana kosala ba émission, eh maison Android, eh maison Android eye koloba ke no Bellevue abengaki, eh Bellevue akendeki koyebisa bango ke no ba, atiki, batiki ba film na bango, ba film na ye bake koluka, ba, ba, bake kotravailler na mwana wana. Parce que bino bolingaki etikala kaka bongo, vérité ebima te. Mais lokola vérité ebimi, il fallait kosilama te. Eh, vérité il fallait kosilama et puis bovandi boyebi, eh, eh, tobongisa mpe mpona ndeko na biso, mpona star na biso. Boza na ba capacité ya kokóma na niveau ya réflexion wana te. Donc awa tolingi tobanda omela mai te ya koloba ke non maison Android, maison Android ayebi na ye makambo wana te. Il fallait avanda kimia, abanga bino, abanga sila. Mais non, la grande famille, ça ne se passe pas comme ça. Place mabe eza, il faut koloba mabe eza. Boyebi te ke non eloko ya koloba ke non ofuti mutu mbongo mpe peut-être abombelo likambo bi asalelo eloko boye. Boyebi te ke non ezalaka déjà, ezalaka on dirait singa na kingo. Boyebi yango te ke non ezalaka singa na kingo, parce que balobi tout se paie ici bas. Ntango yo ofuti mutu mbongo ya soi-disant ke non kende koloba, kende koloba boye, sala la grande famille, boyeme pardon, pardon. Kende kosala boye, koma lettre wana boye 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 mpo osauve nga. Moto atikali mutu te, un bon jour kaka ekobima, parce que tout se paie ici bas, parce que wana déjà, déjà eza lisumu, eza déjà lisumu. Tomonaka ba audio, toyokaka bato bazobima, apesaka nga mbongo boye na ya lokuta, bokoma kobimisa awa keno apesa ata yo mbongo te, oye koloba keno apesaki nga mbongo mpo nasala boye. Bapesi yo mbongo, bafuti yo mbongo, oye kobima keno bafuta ngai te. Siko bolamu ya bato boza wapi? La grande famille, bo aimer, bo partager. Quand ndenge bokomaki na ba commentaire, naza au moins ata na ba 6 commentaires. Na émission nasalaki lobi, balobi ke non, awa ekozala kaka ke non Bellevue apesi mbongo na maison. Effectivement, ekomi bongo kuna balobi ke non Bellevue apesaki mbongo. He, bandeko boyebi te ke non na vie, eh, so okutani na ba problème ebele okozala mayele, so oza mayele te eza liwa, eh. So okutani na ba problème ebele eke ozwi mayele, eh, eza bien. Bino peut-être bozoyeba lisusu Bellevue wana te, eh. Elle a traversé ou encore a traversera ba moment moko, ba moment nyonso ezo traverser, ezo pesa nde ye mayele. Siko soki Bellevue apesaki bango mbongo, c'est-à-dire que non bango bazondima mbongo. Eh, mama na bino ya mibenga pomba mwasi ya noko aza na balar po topesa ye nyonso, aza na bambongo. Ou encore pe Jérémie ndenge boloba ke non mwana, mwana moke na binini na ye. Ya bokende kasi bopesa pe lisusu bango mbongo, basala nini, baya kobalusa lisusu message wana. C'est la moindre des choses ya kosala. Oui, c'est la moindre des choses. Po soki boyebi ke non bapesaki bango mbongo, c'est-à-dire ke non baza déjà faible na mbongo. Bino bokoki kopesa lisusu bango cachet, bokoki kopesa bango mbongo ya koleka oyo Bellevue apesaki yango, bakoki koya kobalusa nani message wana. Je crois soki toke bongo yoke bien. Bomoni yango te? Boluka mbongo, bopesa bango mbongo oyo eleki Bellevue, oyo eleka oyo Bellevue apesaki bango. Lokola bango baza maison Android, baza lokoso ya mbongo, eh, bakozwa lisusu, bakoya kochanger. Bon, ne place oyo il faut nalobaka toujours que non, to réfléchissaka avant koya kosala eloko. To réfléchissaka avant koya koloba ou encore condamner ou encore ya koya oloba ba biloko oyo eza juste pensée na yo. Pensée na yo oyo eke na négativité, oye olobeli bato. Oyebi combien bato ozokotisa na libulu? Okoki kopenser peut-être na eloko kaka nde totala film ya The Dog boye. Ah, film oyo ekozala ndenge nini? Ah, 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 ah. Film oyo namoni ekozala wana nde eza ba papa. Film oyo ekende nini? Film oyo ekosila ndenge nini? Et non pas likambo moko ebimi. Eza likambo moko boye eza vraiment fragile. Pona nini? Pona ko protéger misala bandeko ya ba artiste comédien. Maison Android akoki okangela bato, akoki okangela bato porte te po atika kaka na mutu moko, non. Ye pe azotala intérêt na ye te. Est-ce que bokomaki na niveau ko réfléchir eloko wana? Mutu amibengi indépendant, c'est-à-dire que non, aza na intérêt ya ko travailler na mutu nyonso po ye pa kotisa. Jusqu'au preuve du contraire, c'est-à-dire que no bakoki ko négocier. Bakoki ko négocier, OK, OK, ba beteli pe c'était plus jamais avec le, le, le nom ya maison na biso. Eh, eke nango lobi bomoni ba film bato ba na ba film eke aza na kati a rejouer, bako bako travailler na ye. Message ezalaki définitivement te. Maria Ntumba bakangaki awa mpo na nini? Bilobela, bilobela, bilobela. Ntango bakangaki asali 3 jours, boyebi biloko balobelaki na kati wana. Abimi prison, boyoki ata azosala biloko wana. C'est-à-dire ba recadrer ye. Pour moi, eza on dirait maison Android ezo recadrer ye. Et puis mpo na kaka maison na bango te, mpo na ndenge abimaka asalaka ba sortie médiatique, azala na frais ya kotangaka tangaka tangaka bakombo ya bato soki aza na précision ya makambo te. Ah. La grande famille, bon, aimez, bon, partager. Hein? Aimez partager parce que. Et ça passe. Hein? Et ça passe. Bellevue apesi mbongo. Soki boyebi ke no Bellevue apesi mbongo, bino bokende bino pe bokende sese, bokende sese, bokende bolekisa mbongo oyo Bellevue apesaki bango ya bino ezala likolo comme ça bakoma lisusu message mosusu. Abalusa message message oyo alobaki. Et la première des choses avant bobima pona kosala émission encore pona kolobela sur maison Android, il fallait nanu bo maîtriser contenu ya message. Il fallait bo maîtriser contenu ya message, c'est ça le problème. Lokola bo maîtriser nani contenu ya, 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 ya message te, eh, il faut ka bobima ndenge bobimi wana. Siko nde mabe. Nde mabe, je vous dis. Nde mabe. Siko bolingi siko bobanda kosolola, bobanda kosala be. Siko awa bolinga sikoyo na minute oyo ndenge babandi komata na miniature maison Android yango ebandi omata na miniature avec nini condamnation eza bien te. Mutu nyonso alingaka te basimba personnalité no bien, mutu nyonso alingaka te place aliaka fufu boya kobebisa image ya place azwaka fufu. Soki yo olingaka te, mutu nyonso pe alingaka te, alors il faut savoir comment ko fonctionner sur les réseaux sociaux, c'est pas bien. Eloko ngai nakoloba eza kaka ke non, défaut eza est-ce que bo comprendra ki contenu, parce que contenu na ye eza vraiment ya koloba ke non ayini mutu te, à faire voir batu comment est-ce qu'a travaillaka, à faire voir batu aza indépendant, aza privé ya mutu te. Lorsque alobi aza indépendant, c'est-à-dire que non a privé ya Bellevue te. Po toloba yango bientôt éclaircir yango. Tango alobi ke non aza indépendant, c'est-à-dire que non a privé ya Bellevue te. Bellevue oki opese pe mbongo te. Lui il travaille avec tout le monde. Alingi te po privé eza singa na kingo. Eza na ba, eh, on, eza au moins na, na, na contenu wana eza au moins na 4 points ya makasi oyo a lancé. Tango sikoyo bino boye bolobi ke non Bellevue apesaki ye mbongo. Automatiquement nga mama BBC na koloba ke non bo comprendre ki contenu kuna te. Parce que mot wana ya indépendant ezo signifier nini? Lorsque bokoloba Bellevue apesi ye mbongo, c'est-à-dire que non Bellevue aza, bango baza ba privé ya Bellevue. Mais koto bango balobi baza ba indépendant. La porte est grandement ouverte pour na mutu nyonso. Mais pour na minute oyo, mutu nyonso akoya kolinga ko travailler na biso, ba film na bino, soki elongi ya nani eza na kati, bandeko eza juste pour na ko recadrer mutu. Botala mutu façon azo travailler sur les réseaux sociaux. Aoke nango ndenge nini? Na bino moko boki oyebisa te ke no bo doser. Pour moi, eza na, eza eloko moko te ke no toki pe kobomana nango po balobi ke no film Zuma azala na kati te. Quelque part bazolinga pe kaka ko recadrer ye. À la logique des choses, bozala un peu souple en esprit pour na comprendre makambo. Bozala un peu souple pour na comprendre makambo. Pour na nga ntango namoni message na bon, quelque part bazo recadrer mutu. Batali ba sortie médiatique na ye. Ezala ta que peut-être que non, ezaki sortie médiatique na ya liboso. Batali ba se référer pe na ba sortie médiatique na, il est tout le temps avec les noms de gens na munoko na ye. Tango bakomi balobi diffamation eza nini? Bandeko. Ah, revenez sur terre ko. Revenez sur terre, please. Kitoko te? Ba message mpe ezokota. Bo aimer la grande famille. Aimez partager. C'est méchant, hein? C'est méchant, hein, bandeko. Yango nga mama BBC nalobaka na ngai. Bokoyina nga pamba. Nga mama BBC na nga kotelema ba antivaleur. Na ye na nga na ramener, na ramener savoir à bato. Parce que pona kobima koya kolobela peut-être studio Android, kolobela bango mabe. C'est-à-dire que non contenu ya message na bango bo comprendre yango te. Namoni place oyo bakomi mpe ke non balobi ke non na bafilme oyo nyonso akoya définitivement mo wana ya définitivement ezalaki na message wana te, mais balobi jusqu'au preuve du contraire, jusqu'au preuve du contraire, c'est-à-dire que non, il y a quelque part naoki oloba ke non, grâce moko eza ya koloba ke non, ok, baoki olembisa e baza bato bamonani ke non, kaka na message na bango okosentir ke non, peut-être baza na besoin ke non, barecadre nde mutu aokende yango mabe. Il y a personne azozwa ba précaution mpo na la personne. Bango babi ke non, to éduquer ye. On peut toutefois kolobela yango bongo. Babomi mutu te, baboyi baartiste te, banini, bapesi kaka condition moko boye. C'est vu aussi ya ndenge ndeko azobima. Bo comprendre la grande famille. Siko Bellevue apesi mbongo, apesi mbongo. Bomonaki ntango Bellevue abimisaki makolo inde inde ake kopesa mbongo kuna. Nga nasengi bino, soki kasi Bellevue apesaki mbongo, bino bokende kasi botuna bango Bellevue apesaki bango combien. Soki apesaki bango 1000 $, bino bopesa bango 3000 $, baya kobalusa message wana. C'est la moindre des choses. Po tokóma na bato bakóma na koréfléchir te. Bango baza déjà faible na mbongo. Soki boyebi ke no Bellevue apesaki bango mbongo, baza déjà bafaible na mbongo. Ezalaka bongo te. Eza on dirait vente aux enchères. Vente aux enchères eza ndeni bapesi, batie mutuka wana, bapesi prix moko boye, babi kende fo boye boye, bobandi owelela. Oyo alobi, balobi kende prix boye boye, oyo azoba ngai na kozwa, oyo mpe alobi e bamatisi, ezokende, ezokende, ezokende ti oyo akoleka na mbongo azwi, azwi marchandise. Bokoki osala yango mpe bongo. Soki boza sûr ke no Bellevue apesaki mbongo, bo find out mbongo yango combien apesaki maison ya Android. Bino bolekisa niveau wana, bolekisa montant wana, comme ça maison Android ekoki oya kobalola lisusu message. Moi je trouve que non, nde façon moko ya bien oyo bokoki kosala ke kosalir bato. Babiso mpe bamama BBC toyebaka na biso mpe bamaison Android te, bastudio Android te. Totalaka na biso kaka théâtre, totali na biso théâtre, tocomprendre théâtre, esili. Makambo na bango kuna ya cuisine interne na bango kuna, makambo ya bastudio toyebaka na biso te. Ka lobi lobi ande toyei koyoka makambo ya bastudio Android. Landela, landela, nzoka studio Android, maison wana esalaka boye, esalaka boye, esalaka boye. Botala baniveau. Donc tozala lisusu na makambo mosusu ya koyetala te, totala film te, tolobela film te. Tobandi oyekola mpe koyeba mpe maison Android, studio Android. Na miniti oyo nayebi mpe studio Android ezalaka boye, esalaka boye, bacomédien boye boye boye. Makambo ya malonga tolinga koyekola te, makambo ya malonga tolinga koyeba te, makambo ya malonga tolinga kobongisa te. Studio Android wana eboyi diffamation, eboyi diffamation, c'est-à-dire que no abimaki na nkombo na bango ya maison. Bato combien bakanga bango mpona balikambo wana ya koya ya diffamation? Bato combien? Bref, la grande famille, boyeme, bopartage. Tozozela numéro na biso, 10e épisode na biso. C'est méchant, hein, bandeko. Un moko to se réservaka. Omoni mosala oyo ezoleka ya baartiste comédien, baza na besoin ya basoutien na biso, baza na besoin ya basoutien na biso. Mais lorsque biso tozosoutenir bango te, tokomi kaka emataki, ekitaki, non, wana eza esu soutien te. Toki mpe kosala yango dans le bon sens, ekosala mpe kaka bien. Mpo na kozwa tueke peut-être na YouTube yango eza kaka keno koya na ba diffamation te, koya kofinga bato te, koya kodétruire bato te, koya mpo kolobaka makambo ya lokuta te, non. Soki ngai na minute oyo, soki ngai Sila na okende na lobi maison Android apesaki bino combien mpo botya message wana? Ok, ngai napesi boye, bokende bobalusa yango match kwata. Moi je trouve que non, c'est la seule nde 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 eloko ya suka oyo bokoki kosala. Ke boyokaka kaka motema mpasi heure nyonso boye, botrouvaka solution na likambo te, boya kaka bopelisi moto, likambo ata ebimi boye eza likambo moko boya botrouve solution na minute oyo ezosala propre te. Mutu na biso akokende yango mabe, esala propre te. Lelo peut-être euh, studio Android alobi boye, oza peut-être na coin moko boye, fo boye mpo baboyeli bino mpo na comportement na bino ya badifamation, bokoki okomprendre yango te. Eloko ya kotrouve solution ya koloba ke non, boye kitoko te, façon tokokende nango kitoko te, baporte ekomi kokanga boye kitoko te. Mais désolé, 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 désolé. Eza pasi, eh? Eza vraiment pasi. Que Dieu nous aide, hein? Franchement, que Dieu nous aide. Que Dieu nous aide. Nzambe asunga biso na ba makambo ezoleka sur les réseaux sociaux oyo. C'est pas bien. Eza vraiment kitoko te mpona ba artiste na biso. Tobandi okende kokota tina na cuisine interne. Tobandi okota tina cuisine interne. Bo imaginer siko niveau. Bo imaginer tokomi okota tina cuisine interne ya ba artiste na biso. Omwa te keno toleki toleki penza. Tolongwe penza na bar na biso, donc tolongwe penza na nzela. Bref, la grande famille, c'était au moins ça. Ezanga ba bino BBC Mpoi. Ba oyo na betisi mitema, na tutisi mitema, bolimbisa eza musala ya koloba. Alors koloba pe mingi eza musala moko ya facile te, ba pasteur kutu ata na chair pe ba bebisaka. Bisous là-bas. Bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso.